Mawana moto oyo atelaka moto, mawana oyo ateki lika na ye pa na moto, kasi sengona oyo atelaka Yesu Kristo libanga na talo pambate, ba banso batelaka motema, ba yokisa makasoni soki mokete na bino banso, ba bozui libakwa kolanda basango ba Kristo mokolo mwa lelo to tombe na bino banso, bolandi malamu. Donc la connaissance. Puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Mosana Nzambe Roger Botomba aibaki bongo kobongisa milulu munene na tina kopambola nkolo na bomoi oyo abikisaki bango ye na libota na ye mobimba mpe basali basusu na likama monene ya mutuka wana bazaki kokende kokunda moko basali ya lisangali ya ye na tina ena aibaki mokolo ya lumingo loleki kopambola Nzambe pamba te soki loboko na nguya na ete akokaki kozala soki mokete na bomoi. Alors vendredi wana na sesa test à glycémie normale, tension normale. Mais abenga biso nyonso na ndako. Dino yaka. Benga mama adino. Alors ina ngabi mwasi na ngozala misu makasi me balekeli yo. Ngana tuni nani akoki kolekela ngana naza na Yesu abomo. Alobi balekeli yo. Kisi onga na ochoza nani asombaki yango. Na yebise na bi Joan tasombaki na bi te Joan tasombaki mutasombaki so Shadraki. Ngabi papa koloba bongo ta bi te Shadraki tasombela ngakisi o. Atuni ngabi ni na yaki kosangi na ndaku nanga. Ngana bi ayaki po ndelo za maladi ya mwa yaki. Ni na yaki kofungola porte yaki mission. Alors mission na bango ekokisani Nzambe ngana za mosali alimbisa bango. Alors natana nazangaki vraiment kimia. Na sepela na Nzambe po apesanga maîtrise moko atana na problème sope ya ndeni. Nazaka na maîtrise. Na moni bana bazwa panique na maîtriser bango. Abare biso bandi ko beta biso masola oseka ondima te que David Lelo a kozante. Alors, après quelques temps, à sa surprise. Wana nga akotaki su na chambre te. Na ebisi Nzambe na bi onyokolinga mingi. Mokano na yo ekokisama pona nyokwani mingi. E na desime na naka na gene na liaka te na sukolaka te na melaka mai te. Dina bombeli Nzambe boti papa bango na buki. Ayibisinga bi asho. Tika ngai. Ozokanga nga pona nini tika ngai. Na tuna na tiko kende wapi? Abi tika ngai. Namoni ba pasteur o ba utaki Luanda ba ye na ndaku, ba ye ba bondeli pona ye. E ba siso bondela pona ye moka banda ko bondela zoyemba. E ba sisi en tout cas, na mona ki susu ya malamu ezate na banzo benga papa. Abana benga papa abandi ko adorer. Ayemba zo adorer Nzambe. Akanyore ayemba zo adorer, azo adorer. Mondela adoration na ndeko adorer. E banda lobelanga ka ke mabezali. Espoir ezaki sute. Na mona ki ke adoraka na mais adoration oyo Babeza. Après quelques temps, il a dit, on a posé la salle. Donc, on a dit, à sa crise, Foufou et Bandi Kobimae, la bengi papa. Des papa yaki, occupé maman. Landenge, la Ibsamsoki, Azan Susu. Tika etana nyonso komo na Nzambe zalo kumo pe komo na Nzambe epambolama. Orphelinat, partage ton père avec celui qui a faim. Baïba kibongo koyamba. Yoko lisanga bilenge basi pe ababali baye. Baïba ki ukende kopambo na Nzambe nantina na mbotama ya moko na bango boy baite ya solo penza. Balekisa kingongo malamu elongo na bana na bango ya orphelinat.
Partage ton pain avec celui qui a faim. Kolia, komele, piololo, mabina. Et sangakite pour na kopambola nzambe na milulu e na baba qui peut couper sa toli. Na bana ya orphelinat, partage ton pain avec celui qui a faim. Bami mona pambate, nzambe azai na bango, nzamba ebi bango, pe nzamba laka bango ete. Akotika bango soki mokete, tolanda boni boni. Milulu yango elekaki na elubeli, tope na loboko ya Olivier Mukendi Chibango. Lobabo lamu pona bango. Allô? Énergie on les a bien te pona bana. Longo longo. Zali. Les gens là-bas mis balé bazoya. Donc ici ça fait 3. 3. Elike Zali. Lokola bino banso boyebi sanza na sanza bandeko ya Dalo Ministries na bokambami ya Ntoma na Nzambe Roland Dalo basangisaka basai na Nzambe babengami kati na lotomo pe libota na nkolo na tina na kosombi kinya makanisi na lolenge oto sengeli kozala lokola bato na Nzambe lokola basai na Nzambe. Esengo ezalaka makasi pamba te libota na nkolo bayaka penza ebele na ntina na koyoka iloba na Nzambe na nzela ya mosali na ye Roland Dalo tolanda boni boni yango elikaki. Merci beaucoup. Nous accorder un moment particulier à notre avec l'occasion de servir ici la parole de Dieu une fois de plus. Je ne voudrais pas vraiment abuser de votre temps, alors je voudrais vraiment commencer déjà à partager ce sujet. C'est avec beaucoup et beaucoup de sentiments d'humilité que vraiment je viens ici en me disant je ne suis vraiment pas la personne la plus qualifiée pour pouvoir parler d'un sujet qui me concerne tellement. Je n'ai pas pu voir autre chose et j'essaie de regarder mes faux pas. J'ai l'impression qu'à force de vouloir en chercher, j'en ai trouvé encore plus que je n'ai jamais imaginé que dans la vie. Pourtant, je me dois de me tenir ici pour vous parler des erreurs de vous. Pour cette session, plaise à Dieu que je donne, comme l'apôtre a toujours le faire, la raison d'être de cet enseignement. Il n'y aura pas de sous-point, vous savez que je n'ai pas encore réussi à faire ça. Des sous-points dans le premier sous-point, la partie A et B. Et puis on passera un temps à définir les termes essentiels de ce sujet. Vous savez bien que c'est la méthode apostolique. Et enfin, j'aurais quitté la chaîne quand j'aurais parlé des faux pas et erreurs. Quelques leçons de la Bible, j'en prendrai que 2 pour cette session d'aujourd'hui. Les autres fois, on aura le temps de parler des causes et des conséquences des erreurs et des faux pas. Et on parlera de comment le réparer et aussi après de comment se prévenir. Donc pour aujourd'hui, quelles sont les raisons? J'ai sorti quelques raisons, mais je pense qu'il y en a plus. Mais premièrement, une des raisons pour lesquelles on veut apprendre un sujet aussi sensible, c'est faire prendre conscience aux serviteurs de Dieu de leur humanité. Il faudrait que chacun de nous se rende compte de combien nous sommes juste des êtres humains. Et j'ai entendu plusieurs fois cette phrase, mais la fois où c'est sorti de la bouche de ma femme, c'est sorti avec tellement d'impact. Il m'a dit, tu te prends pour qui? Tu n'es qu'un être humain.
J'avais l'impression que je m'avais insulté. Mais pourtant, c'était vrai. Je ne suis qu'un être humain. Faire prendre conscience aux serviteurs de Dieu de leur humanité et la nécessité d'en tenir compte dans l'exercice du ministère. Il faudrait que nous prenions conscience que nous sommes humains et ça doit faire partie de la formule de notre façon d'exercer le ministère. C'est un paramètre qui doit être intégré. Si les autres ne l'intègrent pas, ou ils l'intègrent un peu, mais nous-mêmes, on doit l'intégrer. Parce que le monde dans lequel nous sommes les hommes de Dieu. Deuxièmement, c'est permettre aux serviteurs de Dieu de comprendre, de gérer et d'être vaccinés contre ces incontournables au ministère. Cet enseignement fondamental qui fait partie des fondations et des fondements de Dallo Ministries. C'est cette série qui a pris des mois, intitulée Les incontournables au ministère. C'est un peu tout ce que Dallo Ministries fait d'une certaine manière pour équiper les serviteurs de Dieu. Et là, nous sommes encore en face de certains autres incontournables. Et même plus d'en être un vaccin. C'est dans le cœur de l'apôtre de toujours vacciner, obligé d'arriver à surtout pas les mauvaises choses. Et s'il faut pas les utiles et les outils nécessaires pour que, une fois de plus, lorsqu'on sera en face des erreurs ou en face des faux pas, de face, très rarement nous regardons l'erreur de face parce que quand on la regarde en face, on ne l'appelle pas erreur. C'est généralement après qu'elle soit passée qu'on appelle. Ou d'autres personnes qui n'ont pas encore été face à ces réalités ne puissent pas commettre la même erreur. À la fin de cet enseignement, on essaie. On va à l'aéroport. On va demander de prendre des taxis bateaux. Fut un moment où on prenait des taxis, on prenait des bateaux pour se rendre à l'aéroport tellement qu'il y a eu un hôtel. Ainsi dit, aujourd'hui, j'ai cet honneur, ce privilège de faire ce travail, de définir et de placer devant le fondement. Les risques, vous savez, autant on font un travail si difficile, quelquefois, ils sont en train de marcher beaucoup. Les chaussures commencent à... Avec une chaussure à la... Vous faites une fausse démarche, un mauvais pas. Mais il ne fallait pas dire, on a fait ce qu'il ne fallait pas faire. Netoko na Zambé, les ambassadeurs pour Christ APC na Mokusi na Bukambami ya Mosakoli Gari Kingi bango basanganaki lokola mokolo nyonso lomingo na tia na kopambola Nzambe ni tokopesa na nkolo na bolamu nzike e apesaka biso tala tina bayaka meke mokona lomingo nyonso pe kati na puso na ntina kotalisa bolingo oyo bazalaka nango epai na tata bakokoba se kokoba na emuniseli e Nzambe apesaki na mosai na Gari Kenge tolanda boni yeme alobeli biso. Une invitation à la prière. Que nous sommes contraints de nous engager dans cette voie de la prière. Comme c'est Dieu qui nous les demande, nous croyons qu'il nous réserve beaucoup de choses. Écoutez mes frères et sœurs, il y a beaucoup de choses cachées que Dieu veut révéler à ses enfants. Il y a beaucoup de secrets que Dieu veut révéler à ses enfants en ce temps de la fin. De grandes choses. Et c'est ce Dieu-là qui a dit dans sa parole qu'invoque-moi. Je te répondrai. Je te ferai voir. Je t'annoncerai des grandes choses.
choses. Des choses cachées que tu ne connais pas. Laissez-moi vous dire, mes frères et sœurs, que nous devons soupçonner ce que Dieu veut nous révéler. Une invitation à la prière. Quand tu lances une invitation aux gens, peut-être pour venir partager un repas avec toi, se réjouir avec toi, donc que vous vous réjouissez ensemble. Mais là, il y a une invitation à la prière. Et quand on nous invite à la prière, c'est qu'il y a des choses qui sont attachées aux prières que nous allons faire. C'est ainsi que je reviens pour dire ceci. Dieu a des grands secrets. Et à celui qui est à tes côtés, peut-être qui n'est pas connecté, dis-lui, Dieu a des grands secrets qu'il veut te révéler. Dieu a des grandes choses qu'il veut te montrer. Demande-moi et je te répondrai. C'est aussi un appel à la montagne. Comme il s'agit de gravir la montagne, parce qu'il y a là un prix à payer. Heureux sont tous ceux qui vont répondre favorablement à cette invitation. En payant un grand prix pour des grandes choses. Pour Amen. Nakotia boboto na mboka na bino. Nakotia kinga na mboka na bino. Butu nyonso bokozala kolala malamu. Bokolala malamu na kimia nyonso. Eloko te ekoya kotungisa bino. Bokozala lisusu troublé te. Nakosilisa banyama nyonso ya mabe na mboka na bino. Banyama nyonso ya mabe na mboka na bino nakosilisa bango. Moto moko akoya lisusu te kobundisa bino. Banguna na bino nyonso bokolonga bango nyonso. Betela nkolo maboko makasi. Sikoyo nazana besoin ya bavaillant combattant. Est-ce que bavaillant combattant bazali? Est-ce que bavaillant combattant bazali? Bien sûr. Bonjour makambo mibale. Pona mboka na yo Kongo. Bible lobi mawa na ba oyo nyonso bazo déplacer borne. Amen. Balaka la mamabe. Je sais. Ozo kende ko belela moto. Moto. Ekutana na ba esprit nyonso ya Satan. Oyo ya ko ampute biso na mboka. Ba ampute biso ndambo ya mboka. Moto na nkolo ekitela bango. Moto na nkolo etumba bango. Boyeba ke Kongo na biso eleki nyonso. Ata soki okei wapi oza kaka Congolais. Kongo na biso eleki nyonso. Ozo kende kotumba. Ozo belela moto. Moto ekota na kaya Satana. Kaya banguna. Moto. Landa biso za. Nani akotisi mbuma ya mabe yango nzambe tozo telemela nyonso ya idolatrie
nyonso ya kolanda banzambe mosusu nzambe yango tozo kase yango nzambe po yo oloba nzambe na lola loba loba liloba moko kimia ekota na mboka na yo nzambe oyo nyonso katisi frontière nzambe azala confus o confondre pesa bango molimo ya aveuglement pepesa ba soda na biso FRDC supériorité o batela bango nyonso kobima na biso aw tika esengo ezala kati na biso tika bonne santé ezala kati na biso tozwa lipa tozwa misolo tozwa misala tozwa nyonso tozala ngo besoin pambola ba oya yonza pambola ba oyo batiki misala pe baye aw pambola bango nyonso maboko na bango wana ezala makolo na bango nzana ezala beni nazo pambola yango nzana molimo nyonso ya Satan ekende bisika bikauka na kombo na yo Yesu Kristo petro bibongo amen betela nkolo maboko makasi. Tela vraiment na Kinshasa ndimelanga batantino babuakama complète ya beauté ya États-Unis ya buo pia grâce ya maison beauté chinoise chez Mifi Jafar awa sochokoti textuellement na Rihanna kutu ya kokamwa te likambo tali manicure ebongo pedicure ngaye côté ya biema kutu kosakana te barobe ya ba grande dame barobe ya ba soirée ndenga ka kolula ka ba star américaine grâce ya beauté chinoise chez Mifi Jafar textuellement ndenge omonaka bastar ya Hollywood kota basaki kutu koloba te basaki oyo ezali na griffe s'il vous plaît mpe mpo na balocation ya barobe mariage s'il vous plaît nyonso ezali awa na kati ya maison beauté chinoise chez Mifi Jafar batantini ya Kinshasa lelo oyo beauté chinoise eye kolongola complexe ebongo kota bachaussure ngaye tela oyo ebongo yo kuna nyonso bozali komona ya kosamba te ezali ya qualité supérieure oyo uti bongo na États-Unis d'Amérique olati ndengo kotaki na ndengo bimi batu batuni yo mama outi wapi po nyonso uti États-Unis d'Amérique otuni ngai prix ndeko ezali ya kosamba te na prix abordable na mbongo ya muke obongisi manzaka obongisi pote ebongo kota ba perike ngaye oyo ezali na temps s'il vous plaît lokola ya ba couleur bino batu bolingaka nyonso bokozango awa na maison beauté chinoise chez Mifi Jafar otuni nga adresse ezali place kobunga te na presse Kasavubu avance ya imika tozoteka bilamba tozoteka basak ya marque tozana biloko ya make-up vraiment tozana nyonso et baoya baozala desite na beauté chinoise ba mama ya Kinshasa ba jeune fille ya Congo mobimba donc bomoni présence nanga awa eza pour la kosunga bino boyebi kaka biso tokendaka États-Unis yango toinvitaki mpe madame aya na biloko na bango ya États-Unis awa na kati ya Kinshasa po asunga ba jeune fille na makambo oyo etali beauté donc ndenge boti kolanda beauté chinoise na États-Unis kuna ezalaka beauté américaine mais surtout yango awa beauté chinoise bokanisi esili tete réduction ya 50% mobimba po na likambo etali manicure pédicure plaquage ya manzaka vernis pe na coiffure mama Mifi Jafar merci na yo po États-Unis ekiti na Kinshasa complexe abuo pia heke yo L'église Baouti Tabernacle organise une action évangélique pour la jeunesse dénommée Jeunes Héros. Ce sont des héros qui sauvent le roi. Shalom peuple de Dieu, nous les jeunes héros du Barout Tabernacle, l'école jeune Nikalo Barout Tabernacle, nous vous invitons à prendre part à ces 3 jours de réunion. Je vous invite de venir très nombreux. Venez participer à la réunion qui sera du 28 au 30 mars 2024 au sein de Barouti Tabernacle, 6 avenue paroisse numéro 6, quartier Rigini, commune de Lemba.
Référence rond-point Gaba, arrêt kiosque en route vers l'intendance. Orateur, le révérend pasteur Barouti Kassongo, l'homme de la relève. Avec comme thème, comment puis-je vaincre? Nous allons adorer et célébrer le Seigneur avec le frère Patrice Moubiaï, le frère Van Walesa, le frère John Fisher, le frère Junior Kabongo, le frère Stevie Wanderson, la sœur Deborah Isumo Louvi. Ndekonanga mubali, ndekonanga mwasi. Bampangi na muni ya bankete to babakala olinko eba ndenge okotambola na vie chrétienne. Ne manquez pas cet événement. Boya vraiment ben konda kwisa. En tout cas, je vous invite à venir massivement. Tozangake yaka kele yoho kamewa kona kokaso nenja. Jésus-Christ a causé le rendez-vous. Tosake Cordial, bienvenue à tous. Ma vie doit changer. Ezalaki bongo mama na terme. Oyo ezalaki développé pour la première édition. Monton Jardin Botanique 2024 Oyo. Et Salamaki Mokola jeudi 24 février. Nangonga 6h. Qui nous 9h30 nous connaissons du Mélange. Église Mission Évangélique Goshen. Ministère de délivrance. Oyo Ekumba Maka et pas pasteur Diba Wanzambi. Organisaki Mobange na prière. Awana kete ya jardin botanique ya ville province Kinshasa. Ainsi que Oyo Wapi. Délivrance. Makambu ya kokamwa. Pebi kamwe ici. Écoutez na kina bana nzambe na ndenga defote. Otuninga ndenge nelekanaki 5h juste ngingo bana na nzambe tu bakutanaki awa na église Mission Évangélique Goshen oyo ezwami sur avenue Dibaya numéro 69 na commune ya Kasavubu croisement Chabana Dibaya pona kokende inde kino na jardin botanique ezalaki somo. Mais je suis un pécheur. Yo kelanga mawa. Aie pitié de moi. Yo kelanga mawa. Aie pitié de moi. Et Bible lobi moye. La Bible nous dit. Christ s'arrêta. Christ doit tellement. Et à lobi il dit. Nani wana. Il m'appelle. Babika il tourna. Balobi a talimi. Et abaduki. Dans lorsqu'il retourna. À lobi moye. Il dit. Boye bisaye. Atelema. Il s'élève. Aya. Amenez-le-moi. Je l'appelle. Si tu le miracle, il faut qu'on demande ça. Il faut qu'on demande ça. La Bible le dit clair. La Bible nous dit. Lui-même Christ. Il n'a pas pu faire de miracles. Là où il y avait des incrédules. Qu'il est vivant. Il fera quelque chose dans ton monde. Est-ce que tu peux le faire comme Bartimée? Il cria. Personne ne répondait. Mais peut-être ils ont le contraire. Peut-être c'est ton contraire. Toi, quand tu fais quelque chose, ça ne tient pas, tu abandonnes. Tu commences à faire parce que ça n'a pas marché, tu laisses. Balancez. Est-ce qu'on peut pas prendre le coup dans ça? Vous pouvez balancer la main.
Ocheni na lokolo na ye. Ocheni. Ocheni. Hein? Ocheni lokolo ni. Oti na bata mo te kwani. Ocheni. Ocheni osali mo. Ayimsa. Yimsa mo osali. Osali ni. Osali ni. Boninga tamara te kwani ni. Azani mo. Ma vie doit changer. Ma vie doit changer. Il fallait que comprendre que non. Ce qui il faut évaper biloko ningaka. Yango moni to kutani awa pona ko sambela logo ko bebisa o diable prépara kana ba vie ya bato. Le le 29 février. Ezali mois o ezalaka mukuse na ba mois nyonso. Pourquoi? Parce que na calendrier Josué a télémisaki moi le 30 Katani. Biso pe yango. Faut tout ça quelque chose. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Pourquoi pas biso pe été? Na yango moni to mi boaki na makolo ensemble. Tozo lele tozo lukelunginaye. Asala quelque chose. Bato nyos baye aw. Ba pamba ba bika ba mona loboko ensemble. Ba témoigner pe ya solo ke nzamba salaka. Etikala ka nzamba histoire te. L'esprit de l'Éternel est sur moi, il m'envoie pour annoncer la bonne nouvelle. Après, libérer les captifs. Pourquoi pas Bisoka annoncer la bonne nouvelle? Pourquoi pas Petoko libérer les captifs? Zamba Pambo Bino, Boza Beni. Deuxième édition, les Alikaka selon moi, ce que je suis, dans le point de token de ko, pesa les sous annonce, mais balé boza la preuve, calamité. Pour Hollande, deuxième édition. Na Pamboli Bino, tous en programme, tous à la Kanango, dimanche, et na avenue d'Ibaya 69, na Kassavou précisément, tous à Liwana 8h30 au bandit, 11h30. Zambalo la Pamboli Bino. Église Mission Évangélique Goshen, ministère de délivrance, et l'ongona pasteur Ediba Wanzambi, bazali très déterminé pour honorer comme Nzambe. Oyo ataka changement na kati ya vie ya bato. Bongo yo mutokanisaki ke première édition ya montagne jardin botanique édition 2024 ko sale maté awa omoni bana Nzambe to bazalaki déterminé sima ya pasteur Diba wa Nzambi pona ko sala yango avec impact boye. Reki ebele ya kolanda basanga ba Kristo mokolo mwa lelo tika ete nkolo apambola bino mpe azale yano na mikumba mya bino bolembete basolisanga miso na biso